Mosusu. Ah, munene. Merci à trop na bafrère na nga tout. Mama moko kombo ebimi epai ya Eti Kimbukusu. Donc merci à trop na bato balingaka, merci ya Eti Kimbukusu. Etienne Kimbukusu, né pour vaincre. Festival Music. Etienne Kimbukusu, né pour vaincre. Festival Music. Etienne Kimbukusu, né pour vaincre. Festival Music. Etienne Kimbukusu, né. Oyelanga mwasi na so na biso ya tokei, tokei Junior, mpona olinga osalanga mpasi botolongo makuna ti tokomi awa, oloba okota te. Sikoyo nalobi Thomson ye akolia ekowuta mbala moko na lola lokola ntango ma Moïse bazali kosenga ekiti bu to Thomson ye akolia ekowuta na kati ya ndako ya ngai na vide loin. Bamultiplie ya bambongo te comment? Navandi kaka boye, la racine du plaisir edi mosisi ya elengi tutu roba mwana mama tutu oyo babengi nanga tio moi lokola ozofete anniversaire na yo, obali lokola asimbaka mbongo, il faut feta na hotel du fleuve. Po komona basila babasifa awa biloko ya bombe, mais komona miracle oyo biloko ya mwana, mais ya mwana eza na impact te. Non, ne t'en fais pas, Ruth. Donc, dis-toi que tu as un grand frère dans la famille, Lila Zabou. Mama moyindo, mwana kitoko wana nzoka nde moto apesa ye 15 000 $ ya pamba, alingi ye mwana wana boya. C'est un ingrat, Trésor Nzazi. Baba ingrat, baba, basungi bango, basalisi bango na vie. Même pas revenir pour demander un petit merci. Gardez votre silence. Nyonso oki olobeko balukeli na justice. Okoma oturanga, okoma ata na taxi yosomona motuka sili awa boniko. Motuka eza te. Donc faut toyebisaki tosala mosala butubutu, ye faut assiste na assiste wana, ngai natiki bino ocréele mwa mavwaka. Ata lelo soki okata mwana na yo biloko to alukaka basi ya kitoko. Eza te bamibala papa baya na bar, basali une semaine ya konzo. Mwana na yo, mwasi na yo moyindo ayibisa ngai, il paraît soki motu moko ayaka mpo abala ye fede fédéral. Feu de l'amour. Na moi ndenge ebeti nga bisika nyonso nazotambola mpona badémarche wana. Alors là maintenant, j'ai vraiment très faim et puis je sais pas si tu peux me trouver vraiment quelque chose à manger. Bongo leni? Nana choix ata kwanga na dendo na lia. Eh. Nga mpena na longo wana nake nasombi okwanga na dendo na nzela, asali ata poisson, kasi makemba mpe ezanga na ndako nakai. Fais-moi vite fait ça bien, on va nous aller faire. Yana. Pusana. Miracle. Yo baloka yo. Bavandela yo, batya yo na sa libanga. Donc, miracle, yo oza na ndoki. Bébé, tu sais quoi? Je sais que yo anniversaire na nga c'est ton hôtel du fleuve. Mais namoni mpona kolimite yo badepense tokosala kaka na ndako. Ozwi na idée nanu ya hôtel du fleuve comment? Parce que ngai te navandi kaka boye, la racine du plaisir edi mosise eleni tutu okomba mwana mamami tutu oyo babenga nanga tio moi loko ozofete anniversaire na yo mobali loko asimbaka mbongo, il faut fete en hôtel du fleuve. Mama ko Kasus bongo babengi ngai, Kasus mpe apui yango ngai te wana badepense ngai ngamba nanga naza badepense mingi te, mais namonaki ezali na ndako, mais moto ofilma ngo mpe ezalaka trésor nzasi. Wana sikoyo ozoyebisa nga to ozopropose nga? Mais non, tu sais quoi, mon amour? To osala déjà baprogramme na yo na batuturoba? Kasus bongongo. Na babongongo. Chérie, tu sais quoi? Toi, tu es mon amour, tu es ma vie, tu es mon tout. Nakosa likambo te seke na prévenu yo, mon chéri. Eza kaka tutu apesaki kaka bani, mais nakokaki yango te. Ah, mais ezoderange te so osala hôtel du fleuve. Ebele maka. Lili bafini osomela robe, seke il faut osomela na Stéphanie wana. Awa te, awa te. Tala. Obala nanga so moto aye awa te. Awa te wapi? Yo boya pampama boye asaka na eswa. Banga ba pampa te. Nakoyebisa mpe pa longoli na 5. Yo yebi ete. Okangele omomosani ofutaka ye. Mais aomanki ngai. Yo ofutaka ye. Te bino bofutaka. Eh, s'il vous plaît, hein. Oya ndako na yo te. Luka moto ye koluka. Attention. Là c'est bon, c'est bon. Même ça nayebi bosiko akogangela laba te. Patron nanga so moto aye awa te. Oba kaka Serge Kusakusa soki baye nakotisa ye na mutuka na Mireille Konde fille ya Dublin akota na mutuka na ye. Olobaki na kaka bato bale pamba. Bosco oyebi ye te. Parce que opesa ye consigne. C'est bon, c'est bon. Merci. Attention, je suis chez mon père et ma mère. Attention, toi tu me connais pas. Regarde sa grosse tête comme ça, mal appris. Hey, Lava. Patron. Qui est ton père? Personne. Jamais. Qu'est-ce que vous savez? Merci papa. Qu'est-ce que vous hey! Merci papa. Donc, qui a problème sur le ça va toujours. Longola ye wana. J'en ai assez, j'en ai assez. Nga nalingaka te yo olobaka trop, olobaka trop, oyo osila nzoto ve. Quelle bonne nouvelle. Naye papa na yo te, petit na yo okemba mabe. Na bino abimela vie na nga mpo nayebi ke awa nazanga mwa 50 cent te. Omonaka nde totelemi awa. Pas de sortie de sani oyo alobaka français ayekola na Allemagne. Pas de sortie de sani, pas de sortie de marmite, pas de sortie de lutu et de fourchette. Tala makambo na kosala mpo kota te. Omoni ndenge na vwandeli. Ndenge lelo wani to nzungu ebima. Sikoyo nini susu? Problème nini? Papa, papa limbisa ngai papa. Ntango bino nakesa mosala nakomi na bafleur, namoni zala ya ndeke na maki na kati. Sikoyo natali ndenge bato balobaka ke ndeke asalaka te kasi aliaka. Natali zala wana ndenge ndeke asaleli yango papa, ndeke anyokomaka. Eglise baboya kotya chambre mpo sekele eyaka te, mais depuis tonga ndako mino otya bachambre, bato bakomaka pana bakosenga mbongo bakoso bazolinga soki kosala te, mais ndeke asali, mais bato bayeka pana papa asalaka te, apopia kopia kaka. Lava, patron, sur ba bêtises ozobetela nani? Pesanga ata 2 secondes, 2 secondes, nasepelisa ye. Bazokosenga siko papa, yo mosikipe famille na yo, bato mosusu baza famille oyo te papa, bazo. Lava. Papa. Et moi. Yo, yo. Lava. Papa. Qui suis-je? Nazo yoka mpasi nyonso wana eza semabi sele bijou Masamba moto amemelaki ngai yo, ngai nayebaki yo te. Sele Masamba ba bijou. Loba. Otikali mikolo ya kotanga na kolongwa awa yo. Donc tout le temps kolobisa ngai. J'en ai assez. Ngo teste nanu, tali nanu. Ye atikali moke longola ye. Bosco, loba, loba nanu. Yo mpe susu etina ngai. Ngai mikolo naza na problème ebele parce que nazokoka susu ya place nazokotisa kotisaka na. Alors nalukaki na changer mwa eloko na kosala. Nazolinga soki kogaspille mbongo boye te. Donc fo nafanisa nano motu nanga kimia. Nayeba nini au juste nakosala. Parce que yo bikenga nasala na l'état te. Moi je suis homme d'affaires. Yo mo moto olalaka te. Kolala comment? Olalaka ve oza na balake na yo baposition balake no oza nango soki bokotisa yango na baangle mosusu ve baoyo babenga bo bamillionnaire basimba kisi te balekisa baboti te balekisa bana te pa babenge mpe millionnaire parce que bayebi bakwe nini oso na kebe okoma mama na bamillion. Petit na ngai, tu sais quoi, omoni vie eza drôle, moto moto aza na affaire na ye. Ndeti nga oyebi bien nga nasombaka mituka na nga ya Polo Mwila, napesi mbongo à partir ya France, akoti Allemagne, ayeli nga mituka. To natindi Yasmine Tumbe, natindi babiloko asenga conteneur ba pine. Alors sikoyo ezo déranger ngai, ozomona ezosimba susu te, yango nga na changer ba affaire. Yebisa kizenga mobali na yo hein, eloko eza te, akende koluka ta ete eloba baninga na biso bato bandundu nakei koluka mosala na kompani ya basise te, ye akende koluka na ye mosala te hein? Abenga noko noko si nazwi bulo na kompani ya basise, ye akende koluka te mpo ya kopesa ta difre. Tala nde nalali boye kizengi na yo wana ozola nde mpo na suki wana ebele, mobali atiaka ba locks, mobali azolata biloko ya matoi, elonga bana basi. Nakoki kolinga mobali elonga bana basi te, nakolinga mobali elonga bana mibali. Mobali oyo basi ya mokili mobimba, yo oza zoba, mwa elongi ta mwa elongi na yo moke eza kwa Shakira, mwasi kitoko boye, ozolanda no moto ya ndenge wana. Ngai nalali na la porte, natala junior ya kosote ngai ya kolia ya ye, nayebi ekolo na ye te, omoni ndenge natie kaka boye, boya koleka ngai kizengi ya mobali kolia na maboko ya basi wana. Elonga mobali kitoko bongo, mibali wana baza baflate, baliaka na basi, balataka na basi. Yo basi bino mibali ya bilongi kitoko ndenge wana, kolela epai ya nani? Bolongola bino wana awa, nazali na porte, nazali lelo kosala na motu te, nakoki kosala na bilongi mabe. Mibali ya sabuku elongi kitoko asalaka te, kaka mosala na ye basi balekaka. Judith, yaya. Nakotala ndenge kobima, ndenge kokota, ndenge mundu akobima libanda. Boyi na kalinga awa, nayebisi asombela na Thomson na point pasi yo mona. Soyo somba Thomson na balabala, pesa ye mbongo, pesa ye mbongo, pesa mbongo esomba na balabala. 50 000 ozwi 500 millions. Yo so mwana avia kisi. Nalinga makambo ata moke te. Parce que nga na famille chrétienne. Mbongo 5000 opesi moto 5000 azongisi yango soki 50 000. Non, c'est impossible. Omoni baza bato moko baza bato ya kisi te. Alors baza bana baza bato moko mpo nga nayebi bato balekalekaleka wana bakoma bamillionnaire na kati wana baloba te ke bapesa bango singa o nini o nini rien. Baza bato bamultipliaka bambongo. Bamultipliaka bambongo? Kisi te. Comment so neti nde oza na so oza ata na 100 000. 100 000 vie osimba 1 million. Donc orécupérant mpena bango baza. So basala yango comment? Kuna. Yango yo nga natuna mama abotaka ya apesaka yo toli te. Toyokaka baninga babengaka nokwe nokwe, naza na Kinshasa, nazwi mosala na kompani ya basiseti, nazosala yo oloba yango te, elongi to balesaka yo, bamelisa yo, balalisa yo, batelemisa yo, bamema yo, kaka yo. Tala mobali badendaka lokola mwasi, tala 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 nsima te azodenda six fois, tala azodenda dix fois. Yoke na wese longola kiti ake na nsima diana esali yo vanda na yo kaka yo soki olokota nani ala ndako nga te nga nazali omona kufa mabe liwa. Kosalaka bongo te, kosalaka bongo te, balongoli na sisa baye na yo awa, yo nde okoma missionnaire longwa bilamba minene ya na oye wana diare ezwi ye nani ezwi ye te ekanga ye bien. Bakiti bobimisaka te, junior ayaka na kiti awa te. Tala bafikiri loba moto abandi zemi, yo na okende pa te bima. Basusu liboso ya kolinga moto bakoma kotuna de quelle famille es-tu? Ai biso famille ezanga griffe, nani akolinga biso e? Nzambe apungu bandela mokili oyo, otunaka moko moko soki nani akolinga kobotama lisusu. En tout cas, Miracle, moi je m'arrête ici, chérie. Junior, ndono so oyela yango oyela nga mwasi na so na biso ya tokende tokei eh, Junior mpona olingo osala nga mpasi bo tolongo ma kuna ti tokomi awa oloba okota te. Mais Miracle, tozala bato ata yo moko ozomona baréaction baparent no bazo koaffiche vis-à-vis na ngai, baattitude wana eza insupportable ata yo moko. Ce soit ba décision bango bakozwa ngai Fatou. Nalobi ke je t'aime. L'essentiel eza ke nga nalinga. Même ba parents na nga balingi yo te mais nga so nalingi yo. Mais Fatou, ça me gêne de vivre avec toi. Moi, je n'ai rien. Ozomona, à chaque fois que. Nasi napekisa koloba eloko wana te ke je n'ai rien. Oza na eloko na motu. Lobi na yo moto ayebi yango aza te. Na Congo, ba négligera bato ya mayele, chérie. Toi-même, tu sais. Nga te. Osalaka boye te ntango oloba bokosanga mpasi. Kotiaka balimite na bino te, Julien. Lobi na yo moto ayebi yango aza te. Oza quand même mwa mobali otangi. Faut opesa confiance na classe na yo. Faut se décourager te, mon amour. Hein? Na famille ya pauvre ngai te nga obe na famille ya Adam Bombole le grand. Okomi boulevard. Eh, ombani. Mwana ozwi mwana pena Beyoncé kodo azwi pena Jésus pe. Na moto aguwa ya tala tala pembe mwe. Bango somo pena tema te bango somo te bango basomo. Sawango somo. Eh? Sawango somo. Kamana asila. Yonde. Yonde sila. Yonde. Tala, mwa mbala na tie moto. Nga nalanda vie na bango te. Bango nde balanda vie na nga. Tala, oyebi ko King Makiadi aloba ngo canadien de plus au Congo. Abi petit na nga. So omoni eloko mabe pembeni, otie moto. Yango otie moto. Baloba basi kitoko baponaka mibala mabe. Bonjour maman. Eh, bonjour, nazaka na ordonnance awa docteur apesaki nga. Nazoluka nde moto opesa nga 120 dollars lokola mpo oyeba okopesa nga yango nzoto eza bien te. Baninga kutu kuna lobi balambaki soso bino nde mpe basila soso lelo mpe eloko ya kolia eza te loko oyebi okosala na biso nabenga mwana awutaki biloko. Mama, mpaya ko so ake tokotika solo masolo nga te solo mama. Tona nzala tolo te bana tongo siko 13. Nzambe basaka lokola boye toza malamu. Mama se moto alesa biso na ndako eza junior. Poso omoni ekamba monzano eye makasi mama ya solo wana. C'est que omelaki. Yo. Tala. Nabengela yo mama omela te longwa na wana. Mbinga mabiki na yata mai ya pamba ya. Akomela te kende na ye. Akomela na ye te. Biso toyambaka bato na mai Eh! toyambaki. Balobaka na moto aotya loboko na poche wana omona lingala mpe ezochange mais yo lingala moto atie loboko na poche te lingala echange ochange mpe te ovanda 20 ans lokola ndenge bato mosusu bavandi awa. Papa apesa ngai 120 $ mpo olobi omoni fale aleka soki mpe na intervention soki na échographie soki mpe na gynéco soki mpe na nini pédiatre soki mpe na nini nayebi te basalaki 120 $ nasali 4 jours naosomba kisi te lokola mpo yawe osali bien. Malade yango ya yo moko oyebi ata te eza malade nini. Te, nakendaki te epa docteur. Bon, maman, malheureusement que maintenant j'ai pas d'argent, mais le coup au lobby, na, j'en prends bonne note, je me bats pour te chercher cet argent. Pardon, loba na lingala. Okopesa nga kanda makasi. Loba na lingala. Maman, loba na nga na lingala, koloba na français te. Okopesa nga kanda bino bato ya français boza ba escrocs. Botulisa bana bato. Bobotisa bango ti ba mari de nuit baye kobotisa bango bana. Likolo ya français, maman moi je connais, maman moi je sais, maman moi attendez pe. Nako attendez nani? En fait, maman, je vous jure, j'ai un petit dossier de 140 $ à la commune. Jésus. Dès qu'on me donne cet argent-là, tu signales déjà des charges. Mais nalobi hein, likambo bomi moko yango te. Nazoloba na yo ozotika te ba français yo yokola kuna batangisaka na ngomba kaka. Mama, eza ndenge amesana, mama, aloba ndenge Okoki te, okoki kobima te na lopango na ngai. Oza na eloko moko te. Oza na mwana na ngai eloko nini? Mwana na ngai fallait azala marché na ngai. Oyo aza marché. Akoki kosalela ngai mbongo. Elongi ya kitoko nasala yango pamba te. Ozoyoka? Nabotaki yango pamba te. Ntango ngai nazoki zemi ya mwana oyo, oyaki ata témoin te, osombaki ata couche te. Eloko nini? Problème nini? Okoki kolakisa ngai monene na yo, mwindu na yo, kitoko na yo, nigérien na yo, nini na yo. Allez, sortez! Bima! Allez! Ngai mpe nalobi su te. Allez, sortez dans ma parcelle! Bima, kende! Koya su te. Fi, yo elongi na yo, mwindu na yo ezoyoka pele ngai. Fi, ma chère Adil. Bamba, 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 bamba. Bima, kende! Je n'ai rien. Bamba, bamba, je n'ai rien. Kende! Ne venez pas ici, Chaka Zulu. Oyo koyembelaka bamba, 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 bamba. Ne pas dans, soki n'a pas d'argent dans la poche. Oyo koyembela ba français pola. Moi, je suis pas d'argent. Moi, je suis pas boye, moi, je suis pas boye. Bamba, na botolo, botolo, na botolo na français. Naza kokanga mama eh! Naza kokanga pa eh! Oh, mon mama eh, j'ai mouru oh! Miracle yaka, yaka miracle. Natieli kiti yango oyo, yaka. Miracle, miracle, miracle. Naza benga nani? Eh! vie na ngai. Okoki komema ngai na poto, ozoyela ngai mibali ya français, mibali ezanga ntina. Oyo okanisaka film ya Sheka Zulu, namona kala, nayoka yango kala. Oza na likwama, basila, baleki yo na nini? Sila aleki yo na eloko te, mais nazo flatter ye po aza na mbongo. Oza mwasi kitoko, obongi na Jefferson, obongi na Amerique, Europa, Asia, Amerika. Sikoyo nini oya kotulisa ngai? Namala kosenga mbongo ya bana bato, oza na liboma Junior, namona yo lisusu awa. Mwini lokola goudron, oza lokola Shaka Zulu, lokola moto abotaka Shaka Zulu. Yo, mama na yo abotaka yo Shaka Zulu. Junior, soki namoni awa, nakokata bilamba. Oleki na mwana na ngai te. Mwini lokola mwini lokola bakala. Oyako, ekate 10 fois te. Nazoyoka mpasi awa. Nake ba docteur, asenga 7 dollars. Nakosaki mela mekaki kaka. Ntango mosusu ekobima. Osala eloko oza secret eza te Junior. Secret eza te. Mobala ndenge nini? Na balabala. Moi je connais tout. Eh, attendez, il a dit semaine, on va rembourser mon argent. On va... Yo kolobelaka français, abotenga na français. Yo Junior, babotaka yo na tongo, na midi, na pokwa. Zala fille de loin. Okomona. Yo, tala ngai. Oza kotala wani? Oza kotala wani? Oza kotala na français na yo. Basile baleki bino na nini? Sila baleki bino na nini? Ya na yo, ebele base, mitubakisa, azotambola boye. Bato nyonso baota. Mwasa mituka, mwasa mameko. Junior, nazoloba na yo momani. Nakolanda na kutu na balabala. Je me présente, Dadi Dikambala. Non, on a déjà tout parlé. Ah, d'accord. Bosco ayebisaki nga nyonso mpo na yo. Ça va? Donc juste ezali kaka nayeba yo, nameka koyeba tokoki kosala nini. Parce que nazalaki intéressé, la ya Bosco ayebisaki ngai donc bato ebele ya mboka oyo ya minene oyo bakóma na mbongo eza grâce na yo. Yabe non, tokotika bango te, tokotika bato na mokili oyo te, biso mpe faut tozwa chance wana. Donc nga faut nasala publicité ya baaffaire na ngai nasalaka, faut poser la question à président Moros. Ah, président Moros appartient Angola. Peut-être soki okoti doute otuni mwasi na ye ma Cynthia, bakoyebisa yo niveau nini bazalaka nango na Angola mpo lelo bazosala babipale, lelo oyo bakosomba bituka, bakosomba bandako, bakotonga baimmeuble mpona Nsusuki Tomela. C'est moi Nsusuki Tomela, Ligue des Champions. Ah, c'est toi? Oui, c'est bien moi Nsusuki. Parce que nayokaka kombo na yo na bamusicien baFerre. Voilà. Ba oyo nani Bamadilu Système. Voilà. Badéforme tumona. Likolo okuti koyoka ngai na eloko ya Lacoste motambo, so circulation motambo, oyoka Dadi Dikambala. Donc na bon moni ntango ozosala makambo ya bien, Nzambe akopesa yo, fusungaka mpe baninga. Ngai eza neti naotya badime, parce que ndenge naza boye na Ngola na John Malulu oyo alandaka makambo ya Tangola, ayaka na bango awa 00244 code Angola. Na Brazzaville na son excellence Patrick Mongala, l'esprit du chef. Donc bato balandaka makambo nanga bango wana. Na France na Miokono Florian. Oh. Non, mais je suis partout, moi. Donc oza partout. Na Belgique na Netiki Mbukusu. Ve, me ngai nayebi bino très bien, boya baprêtre, baya bato mo bosalaka mosala moko oyo ezalaka kitoko, boyemisa bato ebele. Ve, soki bosepelisa grand frère na ngai mpena nde bosepelisa Lisi Basenge oyo ya Lwanda. Yo ya problème. Eloko ozolata na kingo. Pourquoi ça? Oyo eza biloko bato biso bato tolataka nango na poto. Na poto eza normal. Mais ici en Afrique ekomi makambo ya kisi. Onobebisa makambo ekomi neti nganga, bato bakomi okimakima. Eza kisi te. Non, biso na Europe ça va, eza art moko ya kitoko tobana. Biso na poto bato bakosepela nango. Mais ici en Afrique, je ne sais pas. Yo moko ozomona te, olati eloko ya kitoko na kati kuna, mozwi eloko mosusu. Na poto c'est bon. Non, bakabelaki ye na Yannick Nienge, le super jogo oyo ya Paris. J'espère nayebi yo yebi. Nayebi ye, nayebi ye, nayebi ye. Bon, tokutana dans 2 jours po tofinalize makambo nyonso. En tout cas naza prêt mpona kosunga yo, t'inquiète pas. Montant ezokipe te. Non, leti okomonana wana, nazwi bato na ngai, tosalaka misala, tovandi, tofinalize no makambo mo toyeba ndenge okoya nango mpo tosala. En tout cas j'ai confiance. D'accord. Merci. Ok, merci en tout cas, de bonnes choses. En tout cas bon, leki okende bien. Ah, ça va. Donc nazeli feti esili, feti ti esili wana, ngambo nasukuli bango basali makambo tu kutu sila lokola mpe ezali na feti wana nde ye moto ateki nga transport po ye moto amemi nga nasala misala kuna. Nake komona ba Papi Zagombila. Baboyima. Ah, papa, papa, papa. Bête-toi. Sila. Tu vas te taper, hein. Yeah. Ata yo moko kama na mbati ndenge message azokanisa nani yango boni boye. Mami Tadine. Atindi message mami Tadine na Atindi nga message abi na ngai. Papa, mami Tadine amoni yango. Amoni pe. Papa, yo ozoseka boye mpo ozalaki na fete te. Lobela ye papa. Bato minene na fete lokola bapapi zangombila. Ozwa ye wapi? Zago ya bapapi. Et puis aye edo bwaka ba yuyu mavinga bafani wana ba impose. Papa, ngai na na importance ya fete wana. Ah, tika papa. Fete ya papa mwana. Ba Eric Zago pe bazalaki. Eric Zago. Papa, papa Sundiata, s'il vous plaît, avec tous les respects que je vous dois. Oza mpona moto oservir ye mali kaka ketchup na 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 Papa, oyebeli ozo papa. Oyebeli na koma. Mami Tadine akomi message na shuna wawina. Babi na biso Jean Baptiste Ngindu aoya totindeli biloko bo kombo ya Jean Baptiste Ngindu mte biloko ya kosilika yango oyo oyo oyebisa ye mami Tadine te. Olobi? Je peux le faire cuire dans le parquet sans compter les yorkshire. Osali nini? Obomela ngai naliaka awa papa kosilika obomela ngai bilei. Akobebisa eloko oyo. Akosilika ngai na kosala nini? Papa, naliaka awa namelaka awa. Akosilika boye akobomela ngai nini? Bien sûr makambo bana mais relation na ngai. Papa, s'il vous plaît, papa, s'il vous plaît. Nalimbisi yo, nalimbisi yo. Bébé, bébé, bébé. Mame. Tala. Papa yebisa ye que Jean Baptiste Ngindo aza ndeko na biso. Papa, équipe oyo. Andima te. Yo, équipe oyo ozwi. Kamsukwa. Kamsukwa. Mais j'ai Okozomona général Kangamba. Oyo ozomona Lami. Lami. Docteur Lami. Abetaka na Saki. Napesa numéro numéro 5 Numéro ko? Napesa entraînement ya équipe Kamsukwa. Tafana kutikwe ya Deji. Oza komona? Papa, non, wana azopesa ye entraînement na équipe ya Kabu Sport, nani azalaki koyamba? Nani azalaki koyamba? Mary Mbate. Mary Mbate. Sikoyo eloko elongolaka kuna, nga moko entraîner hémorroïde esalanga boye. Musombe ekwei na miso ya général Kangamba. Ntango babengani ngai nabima nzela ya soyo. C'est pas bon, papa. Ezalaki nzela ya Makela. Papa, oza passeport? Hein? Passeport. Yo papa Edi Kilombo. Non. Yo kaka Edi Kilombo ko. Naza na cope mo mofuna. Esele mutu c'est Edi Kilombo. Edi Kilombo. Je connais très bien. Vous voyagez. Papa, papa Sudiata, s'il te plaît. Nakoya kotikela yo quelque chose. Bongo kopesa mbongo na miso ya camarade na yo. Parce que eza mabe. Apesa pa na nga na yo. Le soir, nazobima mwa moke noki etala camarade na ngai Yannick Nyenge tozokende na maman. Après le soir, je vais faire quelque chose. Papa nazonga na tongo hein. Mpona retard. Oui, na tongo. Bakisa eloko ya madidi ko. Naolata chemise na ye. Azonga ne ba 20 heures. Akozonga 20 heures pardon. Te likambo ezali. Merci. Chérie. Bonjour papa. Bonjour. Papa, nous sommes église beaucoup hein. Oui. Batane yo wadame. Papa, papa. Papa, naza pressé, mais naza na kanda pona Sifa. Sifa, je peux pas comprendre. Nayebisi yo, tika 1000 $ nyonso evanda na poche. Maintenant, je n'ai plus que 100 $ pour napesa papa. Kusuku 100 $ apesa pesa. Non, écoute, nga napesa papa 100 $. Oh, mais Et maintenant, je me sens obligé napesa 100 $. Nga mona yo apesa. Oh. Apesa nga papa pesa. Ah, papa, somba nini mosusu? Ko wana nini? Oh, tina monoko eza nini? Somba yango ata ya 100 $. Di, osali nde mabe. Nana na papa. Leka liboso. Leka liboso. Leka nde liboso. Mais toki ensemble. Kende ozali liboso. Oyo tika kosani. Leka liboso. Osali mabe ya linga kopesa papa. Papa, pardon. Apesa apesa. Tala biloko. Je vous félicite pour votre fille. Oyo eza bénédiction Nzambe atindi na mokili. Merci. Bokilo bayemba yango. Oyo biloko oyo biloko boma. Papa Bossé Moulin. Papa, juste pour ça, juste pour ça, aozonga na 2000 $. Kaka pona. Miracle pena, miracle. Papa, papa. Azoya soki Sifa pena bazo déclarer biloko ya boma. Miracle pena donc biloko ya mwanda. Mais mpoka. 2000 eza kuya. Bes. 2000 eza kuya. Miracle biloko ya mwanda. Na kanda wana. Biloko ya boma. Tala soki yo. Kama tini yo. 100 $ ya nani? Kama tini yo. Donc okabinga ya solo. Wani yo. Ya, bazina mudita bazotinda yaka, yaka mwanda, yaka mwanda. Nakende. Sisa biloko ne yo ozomela. Yako sisa bien. Ah, ozongela yango nakende fana na ndako. Moyindo azozela ngai. Bonjour. Papa, eh. Ah, ça va ma fille? Adelo, osi mambo endeni, fanda na ndambo. Papa, oza bien hein? Papa, Chuka lobi aza besoin akende na nga 2 semaines. Nga abi atuna yo. Ah, papa Chuke. 2 semaines. Ah. Yo mwa ndeni. Aza mwasi na ye quand même. Eloko nyonso esengaka garantie. Bon, ngai kutu. Otiki caution. Eza lokola okela molangi te. Caution mokolo ozongisa ye ozwi caution. Bon, mpona caution eza nango na problème te. Et puis mimi eza lokola molangi te. Forme ya tuku. D'abord. Et puis otiki caution ya mimi, otiki mpe na caution ya filet. Bon, mpona caution problème eza te. Nazaka na livre sterling. Ok. Là, nazokende na nazokende na mimia tobeti tour epa Serge Bwana solution. Hein? Na agence na ye, comme ça azolobi ba devise. Caution au moins 500, c'est bon. Papa, de loin ozwa te. Oh. Vite là ozwa te. Ao manquer nini na nga te. Filet na nga te. Lelo olia te. Azali tata. Aza papa. Lelo olia te. Omela ata. Oyo eza caution te. Wana omela ata kaka Senga mai. pardon, senga nga pardon. Hein? Senga nga pardon. Pardon ya mimi. Pardon nani? Pardon ya mimi. Mais papa soki ozongisi ye nalingi omoni balabala baza balabala nini boye ntango oza kozongisa mimi fo kozala bino mibali pembe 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 pembe. Tolata pembe pembe. Et puis papa yebi bino mibali bata kovo otiki soki boye na nzete mabe te. Non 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 non. Nga aza moto ya religion wana te. Mais oyo eza juste nazobenga yango chikombo. Nazobeta bato ya fimbo bango bazoyeba mbongo mike. Pardon? Ozalaka na Londres? Non, nga nazalaka na Londres te, nazalaka na France. Abengi papa. Yaya na yo sila. Abimi sikoyo tala. Papa. Hello. Vide na totiki yo non? Eh, merci Tcheke. Nakotindela quelque chose epai ya Mimi. Sila. Ah, kamata ngai na. Obosani nini? $200. Eh, nakutala, nakutala, nakutala esika otiki wana. Nakutala. Abosani combien? Namela yango bien. Ah, nani? Clarisse Lufuakenda aza kuya afanta. Clarisse Lufuakenda la Martina. D'accord. Nazozwa yango tumela bieri na tata na pas vie de loin. Merci. Abosani desa wana likolo ya freko na bango wana. Bana bazwaka mbongo wapi? Ko bano ya yo vraiment. Nga nasukula bana te, babutanga na yango mama na bango azalaka moto ya science. Donc nga miracle ba frère moko abimisela nga lokola kutu koteka ndunda. Mais miracle eza nini? Sundiata et puis bana ya yo babimi boye. Okoki koyebisa bana te mpenza. Debordement. Wana ndenge konga debordement dia sanwa. Okoki kofandisa sila te na bana basifa bamemi ti miracle aza bongo soki yo olingaka te bana bazala ndenge wana bazwa ye bayinise ye koma bakoki kotika ndeko na bango ndenge wana na ebele ya nzoto ya miracle mpo komona basila basifa awa biloko ya bombe mais komona miracle oyo biloko ya mwana mais ya mwana eza na impact te. Oyo ngai mokolo na yebisa bana baluka ndeko na bango bainitie ye. Eza likambo ya bana ya nga te. Nga soki namoni dollar te fo namona yango na bachanger ya diri eza na sens mpe na vie na nga ti nazobota nakufi mpe dollar namona yango mpe bavoisin nasala mokili nini. Mwana na yo mwasi na yo moyindo ayibisa ngai il paraît soki mutu moko ayaka mpo abala ye fede federal aya mpo abala miracle miracle alobiki azali na mobali na ye yo tata ozotikaka mwana na mobali oyo azosalaka yo biloko moko te afandi na etika ngai biloko ya boma na ngai basalela ngai isa yango wana soki kolia odini yo dese ezali wana soki komela na bimisi yo nini namelisi yo soki kosala ndenge nini oli fede federal aya abala mwana yo aboya alanda soki naboyaka na nga makambo nyonso sikoyo ye frere wana soki junior soki junior kokota ne kaka oza komona ke artiste ya danger. Bambongo nyonso yango. Comme ça toluka esika moko to vérifier, bo vérifier si c'est vrai billet quoi. Ça va déjà. Osokota kaka rapide. Mais l'endroit, toi qui es El Pacho, te c'est pas José Katanga, c'est mauvais. Là, pembeni ya Grand Hotel. Nga nabimi ya na ye so nakeluka junior nalaki yo te. Yebi te ke mwasi abongaka na mosala na miracle eh? Reti alalaki bien te, reti motu ezosali mpasi nayebi so bien bien na ntongo na bina o miracle esala tout oya kozwa mbongo epa na ngai osomba pondu na wenze pondu apamba kaka na wenze ya kaka depa falo oyebisa ngai mpe ke ozokende olobi na ngai mpe eloko moko te nini te Rit na sante na ya mabe wana. Te zela na ma. Rit te zela zela zela. Oyo zela na loba ti. Ngai oyo nazwi mbongo nake na koya na son pondu natiki yango na machine nabengi yaki nozwa ngai nabengaki yo te. Na ndinga mabiti mama nafundaki ti nalubaki mpo nga mutu eh. Mama nalubaki banda lobi mutu ezosala Napesaki yo novalgine, napesaki yo novalgine. Eh, namilaki sikoyo pundu wana na machine yango courant ekendaki nde bapisaki ngai naya kotuta yango nalobi ah Mama mundele penza kobima bima Eh. baki ndenge nazotuta Botala nga mwana. nazoyoka pe mutu ezotuta Mais fallait otika pondu yango. Ah, kata kata. Donc yo ozosepela Rita Mama abengaka te, yo, mama yo ozoyoka mundele mama ya lokola azoloba. mwana mosala. Nga naza mwana mama mundele par rapport à nini? Obenga mama mundele par rapport à nini? Riti, banda lelo bengaka ye yaya ya miracle aza mama mondele te aza patron na yo te oyoki ozoyoka nga malamu nani ya miracle Eh, mama mama mondele te eh? Omona bilamba mona poni na tie na sie wana nazwa yango. Omona mwa biloko yango. Mwa biloko yango. Nabengaki mundele po omoni soki na mboka mbe aza ta mwasi ya mokonzi ya mboka misala. Mama mundele eza na explique omona mama mundele moto abenga mama mundele na Bruxelles eza mwasi ya Patrick Makoda nga te. Ah, ba petit na ngai. Mère na mère cool. Ya ngeni. Eza kitoko. Ba petit na ngai. Bois bien. Bien. Viens Zab. Viens bien. Biso oza pressé toyeba makambo mosusu tolekaleka nzela toza pressé. Viens Zab. Viens mais viens avec nos forts. Aleki beaucoup tazaka bimbo sa zwa mike. Lobi nde tolangisi. Lobi kaka yo moto ozalaki te mama. Ya solo. Ozalaki na regrettaki bana. Oyebi ntango na ye meme okoma ba camarade na ngai. Mama. Soki nabotaka ata bana lokola bino. Tokoti 4 Nana tuno te si va ye na bale moto. 5 heures na ndenge ya moke te. Papa kutu abongamaki banda kala banda soki 4 heures asukolaki. Mais abeti mabe. Bantaba moko kutu oyaki nango ebele ebele wana topesipesi bana na bango. Babi, baninga bazo balele, oserva bien bo. Sandra Lando alingi akufa. Mama mpenza, bota ozotumba mbisi wana. Sandra aleli alinga vala kele Paris, mama okabela ta fantaisie. Nayebi so lobi, akangama epanzi na koseka te. Dani. Wana danse oyo, danse oyo ya mongalo oyo akufaki naye. Danse wapi? Ntango oyo mabele liso. Mabele liso Ethiopia. Balelaki yo mabe. Luka mama nga nabota ya moto gizi bino babotaki bino boza ba jaguar. Azolamba kitoko ngai te. Olamba biso ni lelo. Biso tokende na tika lobi nalambelaki bino nini nango lobi tolieka na feti wana. Lobi tolieka mbisi na taba lelo sala ezonga fumbwa. Nasala bino fumbwa na makayabo. Mbe mbinzo. Bon libo liese mo. Tina nini ya fufa manyoko ya pembe na safu. 50 sola nga ngambi na pesi yo mela. Te nga na pesi yo mela. Ozwa ozwi 50 na yo 50 osalisi biloko. Mama ye. Zio pese nyonso. Mabana nga. Sila. Fungola ndako. Bokende musika bokende musika. Mama ino sala biso ndako ko pardon. Mutu na mbeto. Na mbeto totemi kaka bongo bongo na molungi oyo eza te botopesa split eza te ba camarade na bani te. Na linga bino. Mama moyindo so olongoli biso ba drap no changer. Ba sous vêtements ya saleté bongo. Na sukola ba sous vêtements tala kaka bino. Ya solo. Mpoka omoni ya vie claire eleka mingi. Baba botyaka na circuit. Namonaki vie moko wana mana kayaki ye bwe. Yaya nasepeli bakolingaka ata kola moko te. Balinga ata kola na bodiko. Mame da rechange kosila soki bino te. Tala fongola otie likolo wana asila. Fongola otie likolo wana. Eh, nakozwa. Sila bokende wawa. Bana nga kitoko boye. Bokende botika botika boye. Eh. Manzo ndo koma longola musala nga naye batu. Oyo sifa, oyo sila, ba petit ya cool, ba petit ba timba, ba petit ya wawa, mibali somo, ba depute, ba generaux. Namona yo kala, namona yo kala. Ah! Eh, namona yo kala. Bana bandeko. Nani moto abotaki bango? Nani moto abotaki bango? Nani moto abotaki bango? Basukolaki bango na mai nini? ekopusa peme te s'il te plaît miracle tosolola te toza basi pardon tosolola te oya mwasi na nga te nga naza mwasi mpo na basila mpo na basifa problème eza te mama koma mwana mosala okomi ntina ndiva kosuka bacaleçon na kotanda badra kolambela bango bapesa commande biso tovandi wana ozofinga biso mama mama Complexe yango ya nini mama ya tabaka nde baobeta lisolo na oto ya dollar. Mama tovandi mpenza boko ozokumisa bana wana na miso na biso. Mama seke yo moto oloka biso. Miracle ngo débordé. Bien sûr. Baluka te baluka. Baluka na ngana talo bien baluka te baluka. Ozoka soni. Kuna ozoka na soni pona nini? Pona ke tanda ona sana. Tala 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 na mama eh. Ngana baluki. Ozomona soki nakabelaki mutu te, soki napesaki mutu te, soki nalokaki mutu yo baluka na totangobalukela nini yango kasi bango mpona nini baluka yango naketeka ngo na nzela nde oyo ozwi oyo yango omoni bino ngai mwasi bakobenga sheri bondo we wana sila na sifa bakolataka zikita mpo badendela ye bakotombola mais wana complexe ya bana baninga wana bana na yo te okomi kuna mwana mosala ebobolo ya motu no wana ayebi 100 dollars yo soki na 100 dollars na ndako oyo videlo aza wapi mwana wana abimisaka biso tokendeke ngai nayebi salo kongo mpona sila na zifa omoni yo oza lokola bakombi kombi koka soki omata montagne te soki ozika omoni bango baza lokola neti ba 207 lokola ba merco lokola banini bango ewaboa omoni yo omoni bana wana nakopermetaka yango jamais tant que yo oza mama na ngai okoma bana sala bana ba ndumba wana bango jamais de la vie esima tala ebele boye eloko te nzambe yango na basi toko kokoka te ebele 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 boye ebele eloko te eza na mosala te ya pamba napesa yo 50 dola napesa yo oza na posa nango sima ebele boye eloko te nzambe nasalaki perte nakamati mpe nazobongisa basi tout le temps nabongisa mwana na ngai azala kitoko Basa pamba na libanda ya bato mitano mobimba na ndako esala nga eloko te. Mais tala ya bana basilele bazika. Tala basi kitoko ya bana. Mama. Bamasaki yango kutu malamu te mais tala bana tala. Te te oyo osala eza eza normal te. Omoni yo. Te tika Yo fallait yana mina tangisa yo. Kasi miracle farad fallait tangisa yo. Miracle aza na eloko te. Miso nde eteli bino te. Nazokende kolamba kuna ememeli mobali na ngai nde. Yo kutu ya moto ya mboka. Ozomona vandaka kaka ndenge ozovanda. Soki ngai nake nasaleli mosala yo nakokabela mpo na mawa mais nakoki kotindika yo okende na wenza molar wana okendeke kosukolaka ata basapato ya tombola baterre aloko akoteka yo oza na age nini yo molingo oloba bauta bakoma nde kotombola mapeka e olingo oloba Tela tuni yo mutu kutu abasi ebele ya batu mine ye wana akimisi ye na ndako bongo sutu yo mutu ozoka bango ba plisse eh yo kende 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 baka bota ver kende elongwa elongwa kende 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 elongwa longo kende bozolia biloko bozoyeba esika ezowuta yo kati soki bana wana te ndenge batisi bozolia moto gizi Ezali pasi ya miracle mwana ofele. Bosco ayebisaki ngai il fallait nabakisa somme moko wana parce que produit moko ezangaki. Voilà. Yango nalingaki nga moko nazala nakuta nasolo na yo napesa yo mbongo. Ouais, c'est pas grave. Omoni euh, produit wana Chocaris eza produit moko euta Israël. Euh, et donc euh, po ba produit mosusu oyo napesaki yo wana yango euta Allemagne. Po Chocaris ezalaka tellement recherché. Na bango moko kuna na niveau ya Europe bakenda kosomba yango na Israël. Maintenant vous faites comment po bozwa produit yango? Omoni ba produits na biso ezalaka ba produits importes hein, tosalaka ba commandes à partir ya internet, tosali commande donc après tosaleli bango virement bancaire nde baye kosalela biso Livraison à domicile ezwaka pe ba jours ebele te soki e deborde 4 jours mais ezalaka ba 3 jours. En tout cas mon frère je compte beaucoup sur toi naza pe na posa nazala na mbongo lokola masolo Bosco ayebisi nga ba Tresor Nzazi ti lelo bakoma na mbongo eza grace na yo. C'est un ingrat Tresor Nzazi ba ba ingrat ba ba basungi bango basalisi bango na vie meme pas euh, revenir pour demander un, un, un petit merci. Mais non mon cher nga naza bongo te Bosco ayebi nga très bien. Ouais, boza ba ndeko. Ingrid non c'est mon petit. Oyo aidaka ngai pena. Donc c'est mon petit. Donc ti ngai nayoka ba sango na bino. Nayoka ba sango na bino pena ke te boza bato ya ba jete bato bosalaka ba action bien. Nalobaki te lokola vie na nga aza na posa ya ko developper masolo na ye il faut nakende place ya ba, ba, ba homme serieux. Yango nayaka na ye nayaki nde koto ya V Daddy, V Daddy nde moto apesaki biso itinéraire ba adresse et tout tokoma awa. Les Daddy, ce sont les enfants que je suis en train d'encadrer. Ve bo aider pena vie na nga soki osali Non, t'inquiète. Le nom c'est qui Bosco. Hein? Bosco. Bosco. Hein. Moi Batista. Ouais, ouais. Naza na posa nakoma lokola motomètre Adisha. Ah. Beba zibeba. Oh, mais aza na Londres. Oui, aza na Londres. Ingénieur Adrisha motomètre. Mais oui, soki aza na Kin afandi epa na nga. Ponga na bona. Omoni kiti ovandi aleka wana. Ah, en tout cas cher ami sunga ngai. Mbongo nde babimaka awa. Nayebi te en dollar ou en franc? Euh, non, préféré en dollar parce que moi tant tosala ba ba, ba virement c'est mieux. Awa eza 12500. Ok. Et quand t'es bon, euh, revenez dans deux jours. Dans deux jours. Dans deux jours. Euh, nga nabenga yo to nayamba mwana ndako. Tu viens directement à la maison. Directement à la maison. Ouais. En tout cas, nazo compter vraiment na yo. Ok, d'accord. Ok, merci en tout cas de bonnes choses. Merci. Ah. Oresi masolo masolo awa eza pepele ekogani mais namoni deja aza sérieux parce que ezolakisa deja ndako ezolakisa deja ke homme mo sérieux ve ba homme sérieux beveni kamba bango nyonso baleka awa oh oh na ba maître kamba ye mpe aleka kaka ouais na maître Jigoro Shungu wa mufinuka mabor en tout cas na Luanda donc bango tout na Angola bango tout awa bakoma ba prêtre awa ah ben dede mais yo otika voiture okende ngo wapi na kwe wapi oh mais yo ozwa biso tozosilisi deya bafere oh na kwe kwe nde azotala kwe nazomona motu te motuka te motu nono ata ayebaka valeur no te ok ça va namoni yo il faut kochange ata chauffeur ayebaka valeur no te oza moto okotelemaka 30 minutes te bato bamonako boye bosco ngai nazolota makambo wana te nazolota mbongo baimmeuble ngai na kotonga na vie na ngai osala yango osala yango babiveni kamba batelemisi yango bango mais pourquoi pas moi ah hein? Maître Jigoro Shung bango tout Mamadou Aricho Big Boss Mamadou Aricho basalaka wa oh bakoma ba prêtre nzela na bango nga nayoka basango nango tout na menu awa parce que j'ai confiance j'ai confiance na bango Ve osepela, osepela. Ah, Donc faut tobeta ta 70 flat. Bandal moko. Matete moko, Gombe moko, Gombe moko, Gombe ata 3 po kuna nde ba boss. Nga nakotonga na Gombe lokola Paul Mwila, mon général, ndenge atonga. Ve, donc tout année boye. Siko façon yo obetela na mbongo ekowuta awa. Ve, Paul Mwila olela. Bon, oka mama na anniversaire, yoka bo, moto atemi likolo aloba naza na poto to naza libanda. Et puis, et puis nzazi wana nalukaka ye makasi. Donc frotter sikoyo bien. Ah, ingrat, oyoki makambo makambo alobi makasi. Ah ingrat. Bangingisi ye akomi lelo le grand réalisateur akomi ingrat na bato misusu. Mais kwengo azolobaka kwen namoni namoni ye azokomaka te. Vie alongwa. Agence ya bana Nzambe, Papi Tsiona. Nabosaki epai ya sanza oyo ebimisa moto yango. OCBI, Organizações Cristo Pensal Internacional, para enviar vossas encomendas em Angola. Este é a vossa agência. Estamos em todos os países da Europa. Na Bélgica, Yawe apesaka mafuta nyonso na mabuta ya mokili apesaka Yozefu atako na litomba atombola mosala kasi mingi babundisa bango yango grâce ya Yozefu bapaya nde baprofitaki yo nzala esilaki na Ejipito yolele tika Je cherche pour OCBI. Agence sur mesure pour l'envoi de vos colis. Fête aérienne et maritime, courrier et colis express. OCBI vous offre un service inégalé. OCBI, nous desservons aussi Pointe-Noire, Brazzaville, République démocratique du Congo et le Kenya. Voici notre adresse, Galerie Porte de Namur, numéro 14. 1050 Bruxelles en Belgique. On ne mélange pas les domestiques et le patron. OCBI, Azali Boinayo et Bongo Yo, ozali nde patron. Papa ngai awa mpona kozwa baproduit na ngai epai ya mobali. Euti na mboka nini? Vim buscar minha carga que veio da Suécia. Nayozwa biloko na ngai biloko otindi euti. T'es sûr que ça va? Ouais, très bien. Quoi, tu la connais? Non, je connais une certaine Wato, mais c'est pas Top. Fille avandaka na Suisse, mais aza na voix bana mibali. Abengi yo otelemi liboso kosololi. Oya kozonga. Abengi yo mibale otelemi kosololi. Oya kozonga. Abengi yo ya misato osololi oya kozonga. Napesa mbongo na nga na bala yo. Na bala yo miracle. Zata na soni. Obenga nga 23h ozoyebisa nga ke non euh, mon chéri euh, mpo na bafere nazokende boma. Yango transport nini yango ya boma oyo okenda na boma mpo na bafere. Vraiment na mokili oyo franchement eza bato mosusu kosala bango makambo te. Eloko nini na biso garde kaka mwa mwa azala vierge ngai moko nazwa mobali eza mpo na bonheur na ye moko. Vierge yango ezalaka nini? Mpasi elekaka. Ezalaka nini? Wana soni te yo. Donc naye comprendre très bien bakoma ozwa basi otie na répertoire na yo baza bana mibali. Tu as commis une erreur grave. Extrêmement grave. Kingi yaka papa zubenga. Papa zubenga nga tata na nga teo bimisi banda. Te tika na kene maleli. Bongo tata na maboko. Kanga okanga na maboko. Yo tala filma Yesu te. Opesi nga bizi te mbala moko ye kozonga boye. Wapi moto boye. Opesi nga bizi te ozoweya. Ngai ntango tolingani na yo oyebisa nga te kozala na fiance ok mais nga nayebisa oke nga naza marie naza na mobali te yoka nanu te ondimaki ngai ndenge wana lava na ebele bolingo nyonso ngai napesa ko lava ya solo nayo okoma ozwela nga bambanda ya solo wana lava ngai nakomi koneglige ti mobali na ngai na ndako mpo na yo lava nabima yo so obenga na bandi kolenga na bimi natiki mobali na ngai na ndako na ye ti epai na yo lava yebisanga eloko nini ozoluka te yebisanga eloko nini ozoluka ngai napesa ko te ye mwasi wana azopesa oyebisanga eza nini donc ngai navivaka na bambanda shafa naboma yo naboma yo bino Naboma yo. Nani? Naboma yo. Tala. Ngai ngai nakoki koboma yo mpo na bino. Naboma bino. Naboma bino. Papa tika tika tika. Yo ozokosa nga makambo ke otindi mbongo epa mama. Obala mwasi no mokoni. Santa date, onaoki bo préparer coutumier, préparer civil, bientôt ekozala religieux. Boni bino mibali bozala baingra boye. Hein? Nazopesa yo nyonso malaba ya solo oyo olingi ofuta nga eza monete esange ya kozwela nga mbanda ya solo wana. Ça va? Lokola nga mpe naoloba na moni ke non eza nango ya solo oza na fiancé na okoma kopresente na miso ya bato nde eza tokabwani nga na yo lelo. Meka natala yo. Te tokabwani na ndenge malele. yo. Eh, oza na fiancé. Tala, na oza na fiancé. Na omena so na ndenge moko o regrette vie na yo. Keba. Nanu na kosala mabe. Nabi boma ngai. Nalobi yo telema libala sifa awa. Aza na particulier. Yo mona mobala ngo te. Otelema libala sifa. Ozomona eza na sifa bino. Sifa kibina. Arrête ça. Arrête. Kende. Non. Écoute. Nabi boma nga lelo. Ozali oyo na famille. Mobala kekima ndako. Ni yango. Sila. Oui. Yaka. Il y a un problème, monsieur Baptiste. Oui, monsieur, il y a un problème. Ça tombe bien quand vous êtes en famille. toyoka biso na bino nyonso moko Tu vois ce que je suis en train de te dire, Jessie Il faut vraiment que tu te donnes dans les études. Attends, Pepo Ruth. C'est très important aussi. Il ne faut pas te dire que non, parce que je suis une fille, que les études n'ont pas d'importance pour moi. Non. Attends, ne te néglige pas. Ouais, ne te dis pas, donc ne te sous-estime pas par rapport aux Quinoises où trouvé un. Est-ce que je me fais comprendre Ngai omoni nga na mboka mpo nayaki pa noko oyo atangisa nga classe nasukaka na quatrième. Non, ne t'en fais pas Ruth. Donc dis-toi que tu as un grand frère dans la famille, ah. nde naza boye. Omoni Ruth ba études nga nasali nako finir vie na nga lokola mutu pamba te. Ozo comprendre? Donc je serai une grande personne, ça je vous l'assure. Ozo comprendre? Donc vous avez un beau frère qui pense à l'avenir. Je ne sais pas si je me fais comprendre. Oh. Non. Moi j'ai fait mes études à Lubumbashi. Là-bas on parle trop Swahili et le français. Donc euh, ne me force pas à devenir trop quinois. Bon, excuse-moi. Bon. Franchement, ouais. C'est vrai. Parce que esalaka nga mpasi banda nazwa diplôme nazala nga mposa otanga mais papa na mama mpenza bakipaka yango te peut-être na baeffort na yo okotangisa ngai tomemi se badiplôme ya babiochimie oyo tozwa oyo soki osali université te eza nango na importance moko te okomema nge epai na yo totangisa ngai oza mposa otanga natanga nazonga classe nasuka na kati kasi zela soki azwi mosala abandi kosala mosala yango akozwa mokolo nini ye aponaka misala non c'est pour c'est pas pour euh, c'est pas pour longtemps eumela lisusu te bientôt vraiment j'aurai un bon travail Venez, venez. Nga lupango yango oyo, boye bofanda bozela ye. Eh, nani Rit? Kofwana. Eh, Rit, allez, dis, mets-toi debout. Bonjour. Prenez place. Mais papa, pardon papa. Oyambi bapaya bavandi boye bazomela te. azalaka nde na mbongo te papa opene place ndenge tomonaka bajoao ndombele bibliothèque internationale batito mojima bagilin simao ye aza ndenge wana te oh. Papa, trop sale. Faut pas comme ça makasi. Tokovanda te, mais nga alingi bapesa ye. Bongo moto amoni na fandeli yango ezala sala te ndenge. Grande fille, sombela ye casier eloko akomela. Pesa mbongo. Est-ce que vous connaissez quoi, monsieur? Yo. Monsieur, je, je, je ne te connais pas, tu ne peux pas venir. Je commence à vouloir m'acheter des choses. Moi, je ne t'ai pas demandé quelque chose. Non, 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 non. Je ne t'ai pas demandé quelque chose. D'abord de un, non, d'abord de un, je ne te connais pas. D'abord de un, mais moi non plus, je n'ai pas, j'ai pas envie de te connaître. Bopesa koka za moto amoni bopesa koka. Papa, papa, s'il te plaît. Non, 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 Papa, non, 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 non. Papa, s'il te plaît, soit téléphone. Kabila so opesa téléphone. Papa, est-ce que bozomona te moto yango bolobi azo concorder na bino te? Mais papa, je suis déçu. Hein. Je suis déçu, franchement. Eh, je suis déçu yanga banda kala. Yo yebi oyo osala ngai. Ozoloba pe. Papa, papa. Allez, quitte là. Déjà, respect, papa. Quitte là. Papa, non. Soyons humains, monsieur. Bongo koya chaque jour pa ya mwasi oyo bala te. Eza manquement. Papa, attention. Bon, il faut te laver plus souvent. Bof. Ils sont pas bons. Bof. Yo, kaka ndenge olandi ye kende libele. Donc ozobina lokola tiaka Congo, eh, tiaka Congo, eh, soki na raka kuna. Hein? C'est pas bon. Nani? Oui. Asali nini? Aza moto monene, parfois ayebi yango te. Akobima solo te ndenge nini? Mama ye bolekaka te. Po soki aleki bato, eh, bato azokima, pauvre poli avant, ye moko azotambola oyo ndoki bien nini. Oza komona? Ayebi ata ndenge basombaka eh, eh, deodorant te. Papa, omoni à ton âge okozanga ba 200 dollars te 300 dollars. Te. Po ntango namoni bino, ntango namoni bino botuni ngai, nabengi Sila. Sila azosolola, nasolola Sila. C'est vrai? Ye nde moto alobi ke nazala awa azoya, azoki express azoya. Aboyi pa na bango to ovanda nde awa. Te, kuna bakangi lupango. Eh, yango alobi non papa garde bango tozala awa. Faut natia na relation moko boye oyo naza na important oyo bakosala na agence moko ya bwana ya solution ezalaka na mabord pembeni ya petite sœur na nga propre Nadia Lina Mpala. Donc na Angola na Luanda wana. Ah. Te. Omoni makambo ya bajage. C'est ça. Tu es très sale, papa. C'est comme ça que tu vas vivre. Omoni agence Shilo ya pasteur Eric Babwa moto na Nzambe. Donc oke kozwa mbongo mais azoteya yo nini oyo kosala na mbongo wana. Ki Nzambe ntango apamboli ozwa mbongo boye sala boye ndenge pasteur Eric Babwa ateyaka ngai so nake kozwa mbongo ke omoni vie ato despere ato suka suka epa Nzambe papa nga vie na nga epa Nzambe. Papa, s'il te plaît. Ndenge pasteur Eric Babwa ateyaka ngai. Il faut kotanga ka souci. Oza kobonga te. Papa, luka moto aza pasteur. Po soko lelo na bambongo bino bozalaka nango, soko boluki pasteur Eric Babwa. Papa, yo ti siko oza passeport? Hein? Passeport. Naza nango? Oza passeport ya nini? Photo. 6 naza nango 6 na ndako. Non, papa. Na kango na studio mama ngeli. Papa, photo passeport te. Passeport nga nazosenga eza passeport ya voyage. Voilà. Passeport oyo bakangaka ba photo te oyo opesi na si photo c'est pas ça. C'est-à-dire moto oyo il faut beta ba ba AR. Ozo Belgique. Non oyo Eddy Kilombo asengaka. Voilà. Donc justement Kilombo c'est mon frère. Nayebi ye très bien. Donc yo nde naza na fona memo na Paris. Ok, vana quand même na pokosa ata deux semaines ozonga non kaka. Mais vevo okutana kaka na Eddy Kilombo. Moto mosusu te il faut okutana na ye. Nga moto molai boye okutana na moto mokuse. Okokutana na ye. Mais batala ya komona eh. Sikoyo omoni biso bato tosolola na bango ba musicien. Hein? Bato tosolola na bango. Ah. Yannick Nienga. Ah. Mervin Malanda. Mais papa yo orappela ngai elongi ya mangobo eh. Mon oncle. Donc yo mundweri eh, nani yo lukuli ye mangobo. Voilà. Eh, RTNC. C'est mon oncle propre ozoloba mangobo. Sikoyo bato wana Ah. oui. Bato wana otangi ba oncle na biso. Ozomona ozomona niveau ya vie baza nango. So biso toza ndeni. En tout cas nalingi okomisa yango moto monene lokola Rolly d'Angola. Tout le temps daddy daddy donc tinga nazwa mbongo na nsima na ye. D'accord. Écoutez, tikelanga saki oyo. Nayebi ke yango te moto ekozongisa mbongo mpo mbongo ekokoka te ele tosala. Donc problème c'est quoi? Soit posé comme nazwi mbongo demain matin tokobengana tokutani tokei siko place oyo tokosala mosala. Nga mpe nakosala wana. Ah, mais eza mbongo na yo opesi faut assister ba produit nyonso esi esombami eh, donc etikali kaka mosala ebanda mais za mpe na Patient. eh, patient et puis ne faut pas beaucoup parler. Non, non, non. Eh, parce que moni place makambo ya mbongo eyaka diabolo azangaka te. Si, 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 si. Ozo comprendre mon frère. Ozala kimia mbongo eza luka nde même madame na ngai bikutu te. Naboyi na sauce madame na makambo. Po basi bazalaka mystique. Epele whisky omelani. Ah, en tout cas. Moni makambo ya mbongo ko. Merci. Makambo ya bato ebele bayebaka makambo. Okosose mwasi te. Ah, non. Mokili oyo nde anakomaki. Wana bazoba associe mwasi ape mwasi aboyi bafere otikali mpe kaka boye epuis mwasi wana kaka azala besoin mbongo c'est clair mokili oyo moto soki lelo bato bako biso tonyokwamaka te po toka na bafacilité ya bisengo mais bato oyo bakonyokwama bato bazwaka mbongo te bavivaka ndenge nini mwasi moto aboma mandoki mais nakoza na saki ya monene Ah. oyo natikeli yongo avec plaisir avec plaisir omoni mokili ko bato bayebi na bango ke bana basi bato basala mokili mabe bayebi na bango mais balingi toujours kocree cree baproblème non jibi jibi ah, d'accord moi je croyais komela maula Ah bah, na maula. ta façon ezolakisaki epene. Juste ta face. Wana esala nga libumu pasi. Diarrhée. Bakonga yango te? Mais yango ezalaka mpo na diarrhée te. Nga mono eza mpo na basi. C'est vrai. Mais ah, mais nameka yango lelo. Tu peux essayer. Oza marié? Je suis marié. Marié? Oui. Essaye. Mais ezala mpe ndenge olobi, hein? Bah oui. Omona omeki boya. Nga naza habitué te, mais j'essaie un peu. Ah mais comment yo sikoyo oyebi habitué te ozo et puis toi tu es marié? Biso bato ya Syrie na marié mais basi mosala na poto na bana nyonso. Ah madame aza. Moi je vis souvent à l'Europe et puis nazongaka mpona bafere kaka mpona kosunga bato neti bino wana besoin kozwa mbongo nasalisaka. Ah ça saute oze ezolakisa. Ouais, ouais. Moi j'habite en Europe. Mwasi na ngai na poto kuna. Précisément à quel pays? Aza na Belgique euh, à Dompeti. À Dompeti? À Dompeti mwasi kitoko. Ta femme? Oui, c'est mon amour à moi. Naza célèbre, hein? Oui, mwasi na ngai kitoko ye wana tozalaka na ye. Mira, ça ne va pas. Eh, J'ai dit que ça ne va pas. Je ne veux pas l'hypocrisie. ozala bazwa mal placé oni nazalaki déchargé chéri toza na courant te Moi, je suis venu chez toi hier à la maison, Navandi, jusqu'à ce que ton père entre avec deux personnes, soi-disant que Babokilo na ye ya sika. Je sais pas soki bamibali na yo ou bamibali ya nani, je sais pas. Alors, je ne veux pas d'hypocrisie. Nalingi na nga lisusu te. Nayebi ke osepelaka no na bango te mpo balobaka lobaka na yo mais papa biso aza capable ya kosala yango te. Alors- Nga naza mobali nini oyo oyo présente yo? Ah, oyo wana osala nabenga yango nini sikoyo miracle? Nabenga yango nini? Osala ignorance. Hein? Miracle. Mais tu es sérieux? Attends, je, je sais que tu fais tout pour moi, na reconnaître yo à 100% na bolamu, tout osala pour nanga. Mais cela ne veut pas dire que nakoma complexé na yo. S'il y a quelque chose que je te cache ça, nayebisa yo yango te. Je suis pauvre, je sais ma situation sociale, je ne suis pas un homme de ton acabit. Je sais tout ça, je n'ai pas d'argent, je suis un piaqueur. J'ignore. Tout ça, j'accepte, mais laisse-moi maintenant avec ma pauvreté. Non, Fatou, laisse-moi, laisse-moi dans ma pauvreté. S'il te plaît. Eza sérieux ko? Non, c'est sérieux. Je ne plaisante pas. Est-ce que tu peux me laisser tranquille maintenant? Mais makambo ozo banga nayebi na nga yango te bande oyo eza koloka te par hasard junior. Junior, mpo ozo condamner nga likambo nga nayebi te. Ba présenter yo nani? Non, dis-moi ba présenter yo nani? Oh, papa eh. Nazo comprendre te. Nayebi ke lobi telefone nango eza oleka te junior alobi eza ya soki toza na courant te na congo. Junior azobaki papa biso apresente mibali na nga nazalaki na nga te nayebi na nga mpe te likambo nini eleki po junior olie oyoka nga ozokondane nga mbala moko boye eza nini yango Olingo bozalaki te? Junior franchement je jure au nom du seigneur nazalaki te. Papa. Nazalaki na nga te bando mama J'en ai marre, papa. J'en ai marre. Non, en fait, laisse-moi. Yoka nani ya solo wana yo moto okokanisela nga mabe boye ya solo wana Fatou, na comprendre que naza mobali ya niveau na yo te. Tika nga na se. Tika ngai, s'il te plaît, je ne veux pas. Yo, lamuka. Badiamba na yo ta. Ozokisa nga soni, hein. Na biso ozokisa nga soni. Kolinga te kanda nyonso wana na kitisa yango epa na yo nyama na yo. Mwana zunga ko junior. Papa nayebi so elonga na Yango eza nini? Nayebi na nga te kande nazo expliquer nayebi na nga eloko na okufela te pa junior. Papa junior nga azala na mobali mosusu te. Nayebi te so papa so apresente nani nayebi ke bayambaki bapaya na ndako me nayebi na nga te eza banani. Ekozala mpe bandeko ya mama papa alobi yango kata mosusu po ayokisa junior motema mpasi nga na oyeba nde nini. Non, ezali bazuwa. Mobali soki atiaka yo zuwa te, aza na ntina na yo te. Na lokola atiaka yo zuwa, c'est que aza na pusa na yo eh. Yo mutu kusosule. Eh, kupita kupita eh, ensanda eh, mbemba kanzenza kwe. Oyebi yango? Ezali eh. Eza proverbe. Hai nzete monene ya baobao ezali. Aigle aza mopaya te, akoya avandi asisi akende. Ya miracle. Solola na ngai peut-être petit frère, petit frère ya Junior. Nga na bino so na se na mpe na ngai. Moni na Ah, lala lala. Ah? Lala solola na ngai. Nalala. C'est ce que c'est ngai. Olali na mpe. Ah nalala po mutu kasi. Yo mpo osanse te mpe nazobota yo nakoma olemba makambo na yo. Balandi no na kati kuna. Eh, lusolola nga moko mpe nakolempa ye. Mpo nazowumela te. Eloko ya ke wenze. Kolia nini? Eh, lelo. Lelo tia lamba matama tsono ya mabundi wa. Nini wana? Eh, matama tsono ya mabundi. Oyo ya luzi wana, oyebi yango te. Te papa lamba mungusu. Fati yango ako nyama. Ulundani. Alamba mungusu supu. Papa, yango nazo comprendre nga Eh, la mère. Ah, Thompson. Eh, wawe, oyo ya luzi wana. Mabundu. Eh, wawe. Eh. Merci papa nazoya. Otia pipi mingi te. Eh. Nga moto ya estomac. Nini? Oh, likambo nini? Oh, oni. Batista, bandeko nanga baye, bana mama nanga baye, Serge Palme aza na Kinshasa. Serge Palme aza na Kinshasa. Oui, Serge Palme ayaki, baki na Alors Serge soki aza abengaka déjà bango. Donc du coup mbala moko ozobima mosala oza bana nde mosusu. Azobenga mama na ndako. Bango nabenga mama. Papa téléphone. Dani Chanda oyo aseli na bandala aza kobenga na mwasi numéro ya David Kambala. Nabi eh. Bona. Lisina le 15. Mwana na lelo na ngambo. Anga kende zambi na lava. Zwa mwana mesene libero. Ate pe teinture na harmonie papa. Net. Lava. Maman. Yo kosaka na. Jamais. Chris Yo ofinga directement kinga ya botaka te. Abwa libero. Lava na ozipa yo. Batina kosala mama basali yo. Okoma oza complot na bato bafia quartier oyo bakoma makango mobali na nga. Ebali ndenge okota mwana matanga kuna. Makambo ba biso. Ebali ndenge okota ozwa mabele biso Batiste. Ebali ndenge apesa exemple ke mwana akokai na. Non, non, non. Oui, allô Daddy. Ouais. Non, téléphone yango tiango na charge. Donc tout à l'heure, elle a appelé yo. Ça va tout à l'heure, nazwa sikoyo. Chez moi, je sors. Tu sors comment? Yo obima te. J'espère toyokani bien. Mama excuse. Ah, Baptiste. Mais c'est bon, que tika na ba mama bazoki non? Songisa mwana Nadine, hein. Zwa ba basali oyo nyonso. Kota na cuisine. Maintenant, nana atangi koma na. Tango basali bebe osanga bino mibale. Mais c'est quoi? Wana zuwa? Eh nazwa ko. Nazwa mobali na osala. Est-ce que ngai nayebi Nadine yango? Ebo okangi kuma ndeni. Ngai Yebana bana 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 Ma chérie, tu ne sors pas. Nga azobima mpo na bafere. Tikanga pa mama te bebe. Comment ici? Tokani déjà te? Hein? Benga Serge Panier, bana Serge Panier kopekisa na ye. Benga ono sebisa ono sike na oya te. Yesa mama soki yo boyi na ya na bana. Sikoyo yo okende ko Serge, viens chez nous. Merci. Merci. Ah non, bima suti ba bima pa. Il n'y a pas l'amour s'il n'y a pas une femme dans la vie. Euh, yeah, bolingo ezalaka nde boye. Faut pas se soki mama bango na wolo. Eza te bembala papa mba na bar basali une semaine ya konzo basangisi mbongo. Basangisi mwa mbongo mike mike ekonzo. Vraiment. Baye basali soif na bar. Biso so bavandi awa. Somme d'affaires. Ibala tiko take eza ne bino. Et puis ndenge bazo exciter nga. Bama barman. Mon frère. Oh, komona pasi te. Biso soleil. Bar lelo eza pona biso. Na siliki, hein. Mpona nini? Okoya kotumbola ba esprit là. S'il vous plaît, mon frère. Elle m'a donné l'appétit, l'appétit merquignon. Je mange même le mot. Chérie. Attends ici, attends ici. Fais-moi une bise, s'il te plaît. Non, Obi. Botya mpona bino mbale. Tala, matisa volume nga bina na mère Seigneur. Mon Dieu, pousse nga kiti esimbi. Oh, sila. Matisa volume. Na motema. Nasala nini na manzaka na Mokolo moko azolia mbongo. oyo aza ya ngai c'est pas propriété moi aussi je l'aime plus ne touchez pas à mes ouais kosimba wene elle s'appelle Sifa je l'aime six fois siko nakabeli nini te osesimbi akesimbi mpona nini baza bana famille ya Chelsea. Virunga n'est pas bon. Mais oyo eza virunga te eza azwi mayonnaise nga mpe nazwi mayonnaise Et puis, toi, toi activé, toi activé, toi activé. Namoni, namoni, trois problème eza nini? Problème nini? Tino sisi awa. Toke boîte. Lokola ba invité biso par ye moko la grande mère. Leader Shoga Star. Oh, c'est ça Shoga mon frère. Vas-y chérie, donne ta chance. Malembe, malembe, malembe. Non, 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 ne danse pas avec les doigts. Danse avec ton argent. Mon frère. Kosimba ya bato kosimba ya bato yayo aza kuna kosimbaka ya bato te. Oyoka no obela. Papa abota mwana pardon. Mon frère, mon frère, Kamulangu, comment on se bat tendresse? Kamulangu, toke na bango, toke na bango proche. Kamulangu, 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 toke. Danse avec ton argent. Bila na mbongo na yo. Tu comprends? Non, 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 mais Toujours la brutalité d'amour. Non, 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 écoute, eza pour nous, pesa kaka 1500. Ajoute l'argent, mon cher. Ajoute l'argent. C'est l'argent. Non, ajoute l'argent. Ajoute, mon cher. Bébé, nous on parle avec l'argent. Yakozwa. Bébé. C'est là. Bébé. Alingaka bonene nzembo. Sila. Yembela mon cher, yembela. Sila. Ah. Vas-y. Ah. Ah, Sila. Ah. New York. Ya pesa ozo comprendre nga te. Mais osoli mabe. Za moke. Bino mpe bato ozokoma nzembo mosusu. Zalaka wall, zalaka wall, zalaka wall. Aomona te. Azomona yo te, ama yo. Bon, c'est l'aventurier, hein. Écoute, mon cher, landa ye. Je t'aime. Landa ye. Kobukana te, tente ta chance. nayebi te nake boye nabondeli yo na comprendre ye kovanda Tala bondela ye mpe kaka. Yo mpe kowumela te. So oleki mbongo okola ofanda nekali. Olukaka makambo ofanda ye. Nasiliki na ye abi 2000 dollars. 2000 dollars, c'est rien. Pour un 2000 dollars. Pour un Non, mais avant, c'est 2000 dollars. Là, il sait que ça 2000 dollars. C'est 2000 dollars. Ah si. Maman, le bébé, ça, c'est 2000 dollars. C'est quoi ça? Basi na comprendre te. Non. Non. C'est pas. Moi, c'est encore 2000 dollars. Pardon, passe un chèque. Non, les amis, 2000 dollars. 2000 dollars eza mbongo te. Opesa kaka abima to. Ah, prendre le chèque. Poso oyo akende ye te biso mpe toke te. Sila, viens prendre le chèque, s'il te plaît. Na biso chèque. Oza. Bon, on a juste 500, 2500, ça va. Ndimako pardon. Non, mais 500 pesa moke. 2500 ça moke. Il y a aussi quelque chose 2000 dollars. Non, mais il y a plus que ça ici. Moi, je suis un homme d'affaires quand même. Oh, Maman, mike mike azosinkela ngo. Nga boye koma olekisa makolo. Naspectaki yo boss, baobjectif nyonso eza awa. Sikoyo na comprendre te otie nga kiso oyo pourquoi? Oyo eza chokaris. Chokaris. Ouais, oyo po ekomisa mbongo clair. Donc kala mingi te nazobanda mosala na nga ocomprendre ndenge eza. Eza bacliché ya papier mpona osala dollar selon mona démonstration ya makambo ndenge eleka. Puis ezala pose. Oh. Mais ça, c'est dollars, non? Oh! Excusez, excusez. Je suis devenu riche. Ah, félicitations. Moscou. C'est dollars, Moscou, vrai dollar. 50, 50. C'est un dollar. Vrai billet, 50 dollars. Zara na saelo nano. Sois posé. Très posé, très posé. Nasi omoni kaka démonstration ya liboso. Ezosenga bamoyen ebele. Oui, oui. Ozokoma millionnaire. Ah, eh. Action. Zwa bango. Zwa, zwa, zwa na nsima. Longola liboko na elongi. Kesa liboko. C'est bon? Allez, telema. Tika wana tozo, tika wana tozo na oyo. Botisa wana. Nazwaki Moni yango di yo oza bokilo na biso napesaka yo respect omoni soki junior ayali te aya ayala te asalaka mpe iloko awa te yo moto olisaka biso omoni neti oyo lukula nano ameli diato te aza bien melele akenda kofulu mona Omo créer nini? Okomona na suka. Nanu ameli te aza nanu bien. Moni nani ekuti wana ye te moto abengi Wana mama. Eh, aya nanu akuma awa te. Eh, azali. Eh, mama na bino mpe aza monene. Eh, aza monene mais aza mwindu. Eh. Natiki kuta aza na bapaya bandeko nde bauta epoto baye baza wana. Yango na profite na nga. Mpo baza na masolo na bango ya famille. Eh. Yango ye na yo awa. Nga mpe nani komanda Lola Switzerland. Andobeli papa soso te. Mapasa ye. So lipapo ebeli tianga ata mwasi na mwa pipi na lia na mele masanga mini na esanga kuti ye makanga mwa moke. Tianga na pipi na lia esanga bien te. Te na lia na pardon wana pipi. Biso nyonso tokende, biso nyonso tolali te. Mama Mimi. Mama Lisette Diasona asalaki. Te mwa mwasi aza ndoki ya sandale. Lisette na kolata. Mais Diasona na nga boma nga te. Sandale alata Bazaki ye na Mimi Kinkela. Laisse tomber, ce sont les filles. Mimi Kinkela, Lisette Diasona, Sandra Lando. Sandra Lando aza wapi? Sandra Lando azalaki alo Kadi mpe azalaki disque dur. Yaya bana Eyi, basala parti Naki talon. Mabelo. Eh, Mimi Kinkela soki brésilienne ko. Sandra Lando azongisi wana na nsima. Diasona mabi non, nga bozwa nga sikoyo na less week. Bamati Complexe ya ba américain talon. tout eza te. Na bana so américaine te, bakopi na nga ba ba américaine. Yaya. Osila ku. Laisse tomber. Laisse tomber. Mimi, Wana babina te. La vida na. Osikola batanga. Sweet life. Naye kobina oyo ya nzembo ya Ferre oye oye lekeleke lekeleke. Yo bina eloko se. Nga na bina na baleki bango sikoyo na talo zongo bape elengi te. Nanga otaki bango na boîte te. Soki otali bango te mama Mireille la fille na ye koya mama okotala soki otali te oko miso ekende wapi? Mais maman. Excusez nga kato lisolo te. Banaki pa ba faire soudaise. Ah, yongoloka okutobula mwana bato desu. Nzoto oyo na famille na biso tokozwa yango wapi? Yongo longa. Ezila soki tusilisi lisolo. Papa bazali na besoin ba travailler na Junior. Junior azomona ndenge kaka mpo na ye licence wana bango bazo baza na ba chantier na bango atalela bango misala Junior alingi te. Ye alobi ye fuka na bureau. Aza na camarade atekaka na wenza kikolo Meshaki mama atekaka ba telefone na avojon. Kende na ye balingi te. Nga naza na dwa edwa me ya kotala na bilo bilo yango oyo basala na dwa bazwa lisansi bango wana basala ba omelette akosala omelette na bakabi. Te te papa wana osala yango te ata mobali na ngo asala omelette ata yo moko. Ye ye kata kata ye. Ça va chérie? Bon. Oza kobela? Eh? Oza kobela, vandena. Olembi boni lelo? Eh lele. Moi mpe eza makasi, oza na raison, moi eleki mpe. Eh? Obeli. Lekele kitoko na nga lekele nyonso ngo oyo lekele na lekele baluka te mama batika ke baka kosala badesordre baka kobougie ke babiloko tuanga la fille ma copine la brazavilloise madame pardon tuyukana oyo comique débordement papier monga wenze soso yango na pasa osa soso kanga munoko na yo kanga munoko oloba oza kosa promise na pesa ko jambo lukanga munoko na bino nakoki koma pe muwungu ni bino te naza tate ni bino kasi moni moto olongoli yo lady luyi wana nga nalala pongi te fana yo fongoleli bino porte ah, papa yo lala eza ndenge nini ata bino moko tozongi heure nini papa 4h30 na 4h deja yaka lady oyo bandoto yaka iloko lobimi nanu 18h na nsima na bino ntango lobimi lukei tata mwasi na bino Renate Ngombo baye na kata ba sanyo bakomi bandoki baye na kata ntango bino lobimi na 18h bango 19h baye awa wapi Sila wapi Sifa wapi Mimi nalobi ah, nakosi kaka ndenge na mesa na kokosa wata mwasi nani Renate Ngombo Papi Ndombele atindaki moto ya lobango opesa ya bapasseport bokenda okokenda Luanda te. Papa, je t'avais dit que moi je vais travailler dans un bureau. Si. Eh, yo oza na malemo yo. Mwa mobali na yo aza na malemo eh. Sans affaire. Yo so oza lokola sinda ngai soki ba mama na bino ayiba yo na l'hôpital na yo oza mwana na ngai te. Sinda ngai diko. Alors. Miracle. Et pourtant, j'ai été retenu. Hein? Ils m'ont appelé, ils m'ont informé que j'ai été retenu. Mais aujourd'hui, arrivé là-bas, dans le bureau, na bango, maître avocat moko abimi wana, il me dit non, balongoli kombo na nga, je ne sais pas. Je comptais travailler dans ce cabinet-là, vraiment. ezali nango place na omoni pasteur na biso espérance bakadi aloba eloko moko l'essentiel eza ozala au bon moment mpe au bon endroit soki ezaki moment na yo enge elupe yo te eza nango ya yo te koforce te oyebi ba réalité mama mboko nde ekomi bato bakomi bato ya bamisala mabe bazolingana bango kopesa bato baposte te Sois calme chérie, continue à prier, ça va aller chérie. Mais Mira, jusqu'où ça va ça aller Ça va aller mon hein? amour, ça va aller. Il faut na travailler, na ko dépendaka tout le temps na yo te quand même. Soto moni awa ezo marcher te. Naza na grande sœur na nga Yuyu Bita aza kuna na poto. Na banga ya ma ministre na bango po soki akwesi chateau rouge eningani. Bapesa biso nini? Batindela biso so batindela biso wa par mois après tofandi bongo. Luza bana na ngai. Sila nga nakokulinga te tala kisasa ndenge ekoma. Katele liwa na bino luza kuya lukoko okutana na kuluna lukoko okutana na batika biso na jeep awa lukoko okutana na nani bato moko bato basali bino mabina ekomi na susi na biso ngo bandeko mawa aza moboti wa papa perfection lokola luza opesaka ngai nazolinga te lobi ngai nazanga ngo bongo soki bino luza te ngai papa obetela ligable na ye papa zeta papa bino luza lokola bamarché na ngai kinkolo na kati ya lwanda lokola. Eh, roki malgré bapanze roki luza lokola baroki na ngai lokola bakinkolo papa nde aza na na lwanda wana ya vie na biso te mais azanga nde mbongo te Nalingaka mingi. Aboyoka non mpe te papa pesi biso conseil to bomambo eza Papa zala pe so somo yo na odecouche na ye dans 3 jours. Kolanda sila te. Papa lokotisi mobali awa lokotisi mobali awa te Tala kasi yo moto opesa bato conseil bato balingi bapesa ba explication place bautaki nga nayoka conseil ya moto ya kimbiolongo papa abwaka yango bongo na yo toyokana te na kimbiolongo papa bwaka nakuzifle yo nakuzifle leo akobeta ko ese eleka kade ya boyi maki bajota yo si oboseli oni maki bajota mais eza kati ya poso sombelanga na libofo mituna bafai papa yo jomeki bofoka siko sikoyo ozolia kimbiolongo kwani Bango na na eglise catholique balobaka ntolia nzoto ya Kristo po po tokanisa Kristo tata. Mizonga na susu na nyako pardon mama okoboma ngai abwa mosala te papa. Mama pasa wana ti azolamba na biloko ezomona soso eza ya kotokisa kumungwa. Bapasa tala moto afutaka biyoyeyo bango oyo. Toke toki tovandi na biso kuna malema meme tosali vie na biso chérie. Moi je vais commencer d'abord travailler ici. Bien sûr mais soki ezosimba te tokokende na biso papa. Eloko nini mpe okangami na mboko ngai nayebi te tobima olingi te. Hein? Je suis de ceux qui pensent qu'ils peuvent réussir leur vie ici au Congo. Alinga mwasi na ngai alinga mwasi okoki papa te alinga mwasi na Limbisa Junior, Junior. Attention hein. Papa. Mwana oyo ayukaka te. Okanisa naza nini? Nga na bien. Tika yo ayukaka te ndenge nini imbecile. Oh! Tika tika. Zelat. Kenda kuna. Kenda imbecile. Ah. Bokilo azali awa. Se. Kanda kopesa biloko te. Oyibi soki tu rate. Yo rate putu. Ah ngai mama. Soki tu rate kombe oyibi yango. Ah ngai. Wapi panzi yango? Eh. Panzi oyo panza maseti ya makufi oza te. Te. Ah. Osilisi banganda ya Paris oh. Bamoni yo na chata. Nde azwi image oyo? Ngai. Yo ki colonel bato basanti que oza colonel. Eloko ebomi bango autorité. D'ailleurs natelemi bo motu nyonso azwa kaka. Donc nalingi suki koloba te komaki kaka bageste kaka. Kasi soki olobi bakoyeba. Oyebi koloba yanga ezalaki ni so nabimisi kaka telefone. Atie. Alo mzee. Oyo asema. Non mon général, tout quoi pas. Ça va Merci père colonel. Est-ce que toko silisa nano avant benga général abino? Ça va, ça va, na kati. D'accord, ça va. Na sepeli na mission boto sala. Pour réussir. Euh nasola na na mwasi oye moto akopesa nga bacompte rendu nyonso po bino boza toujours nayebi boza na motema na bino ezosenga kaka mbongo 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 ye moto aza charge makambo mbongo ye moto akoyela bino mbongo 01 s'il vous plaît omoni ferquinium oyo nyonso tozosala oyo na ndenge ya système de 48 12 de 13 de 19 arrondissement 4 2 1 0 eza au niveau deuxième session motu wana aza motu oyo ekotiki te kokoinse ti na suka bayebi ke awa eza chantier yoka naloba nano nasepeli na mosala osali nandima ete okozwa image kitoko bo sikoyo ndenge ye aza wana il faut botia image oyo na cd totia image na cd bolakisi ye ye akobanga biso mpe tokoba tokobanga oyo kobanga na biso ezokotisa bo si moi 01 ah. Moko yemi solution oyo Swahili bora anapana sema anasema trésor butu kutrésor manguka baba kabususu ah, wana eza wana eza ya ba joueur wana eza ya basoda te ya basoda ezali ntango otelemi ozotia koloba mingi te epuis mingi bageste. Eh oui. Oko eh oka fani toza na besoin mbongo. Yo na lobi nini? Nazoya Oyebi ye mon colonel pe teni balingi batindola yo. Sanga sentir bien te. Ba biso bino tala. Oyo ekipaka lisusu eza Kinshasa. Nabima kaka na présenter kaka. Au moins elle abimisaki nini na téléphone na poche. Apesa nini? Bon, asola ni makambo mbongo. Donc sikoyo bondimi te pourquoi? Bondimi te pourquoi? Fifignum azo perquiniome de bino. Le farkiteke. Ya kopo ezali eh. Molimo azouta mikili na jolo. Aokuwa na flat mona nini? Otolia ye. Wapi lobaka biso. Otolia ye ya. Junior Mafuta na mwasi na ye. Clarisse Malamba. Malamba. Bazoya. Nga na otie noka na ntango nakozwa nimero aza masa na nga mais fo tolia ye. Eza problème. Nakozwa nimero nini napesi bino. Eza normal mobimba. Yo faut ça ba 0 1 na ndenge Ferquiniol na ndenge ba R. Yorke, Yorke, Yorke. Mayo. 01 01. Notre chef. Yo faut ozwa costume moko na place faut toujours lopoto ezalaka pa lokulu français ezalaka lokuta ezalaka mi mingi évidemment. Évidemment. Info bango mpe bapourcentage bango bazwa pa na ngango minokia bango. Omeli omeli. Soki ezangi ye tokomela, soki esili ye tokosomba. Eh, bana bakotisa mama na bango na rythme arithmétique. Bino bana eloko, bino bana bana. Yo omoni masanga ntonoir Sila, boni boye, boni bosambwisaka camarade na mokolo. Oh, camarade na biso mokolo. Oh, sœur Marie alobi ata nayebisi ye makambo ata nakweya alobalaka te ma Eh, baba losongisongi eleki baba losongisongi eleki ngabi yango eza boni nakota mpa bato mosusu tomesana ngambu na ngambu kaka fara fara Mama. nakumbaka bango te lobi na ntongo na wapi oyebi ke nazokende kwankwa talo mpe eyokisa biso soni to eyokisi biso soni oyebi ke etikali nga mpe bakomona esopi yo te esopi oyebi ke talo mpenza na baba kota kwa bariske wapi kata mutu ya solo eza ya solo. Nalobi. Oyebi jour wana naoleka nakomi kaka nakoma moteka mapa liboso na biso wana. Eh, amoni nga kaka naoleka. Ha! En tout cas. Mabokanga. Mabokanga. Eloko te. Eh mama, eh kisi eza chance na biso. oyebi eza kovandi Ya chance na mimi biso. mpe obima libanda obeta libanda makasi Eh, nabeti libanda. masolo tosoloza masolo na kati ya biso mabokanga asali nini na kati Mabokanga kaka kosi mabokanga. Mimi, tika na yo. Masolo onga nakutani nango. Mimi, okutana nini Yo obengi bato ya quartier basongisongi. Ah. mama kaka mwinga. Eh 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 eh, abandi kotoka mama mwindo ma camarade na mike. Eh, mama mama kaka. Eh. Eh, ya sila eh. Ya fifa. Malakina azali pe na ba oyo bayebana. Bolingi kokota eh. Tulaka ya mimi eh. Ay, petitaka nzembo wana, nzembo wana. Caprice na yo nde koyebilakanga elamba na yo nabimi nakepa junior okepa junior yo okokufa na junior aza na eloko te na poche na yo oza kotia yanga ndako molunge ndako kaka tala batei oyo eh, ebongi na bachine tala ebele ya ndako bapesi oyo balocataire baopesi no mbongo te oyo mwasi ya soni oyo yo junior azosilisa pamba yo banzoto ebongi na terrain gvt mpo na pesa gvt bakobengana na yo yaya kofinga ya na solution yokana yokana oyokana likambo ngai naloba te ma moyindo yoka te bino awa ndeko na ngai omoni mwana omoni biso tosola na papa papa tosola neti papa ye mwa kocha biso papa yela biso babali po ye ndenge wana pasi ndata adi abranche yo sikoyo oza branche mwana oyo fo benda ye pembeni na yo il faut sol tala il faut sololaka na mwana omoni makenza bayokana na adi londole nde bavanda basolola na bana na bango po adi akaka mwasi na ye ayoka mwasi na ye basolola na bana na bango bayokanaka bana dialogue ezali yo tika kofinge mwana wa vrai chéri. Tala, tika mwana cede, ekolaka nango yaya. Tika nde balia. Atika nde balia. Oyebi papa na bango eh? Azalaki na camarade ne moko papa moko boye. Mwana aza na Londres. Clément Ndani. En plus Clément Ndani wana bawutaki koya awa na février. Na moninga na ye Anselme Bindam. Mama taka bana Londres. Junior aza mundi okwanga aza na eloko te ntango natalaki yango ngai nalobi kelo zela mama baye na ye oyo alandaka ye oyo mobali akangamaka na ye parce que ayebi ke azwi vrai chéri mwana mobali wana abimisela ville de loin 15 000 dollars po arécupérer mwana oyo kala mingi te awa na mwana oyo aza na chance te balobi ya kutoto ebolaka na soki ebolaka na mabele mais oyo aye ezopola ya mobimba ndako ezanga locataire bapesaka mbongo tejunior ayebi kosomba ntango na nalobi junior mwana yo papa bomisanga mokolo papa nani abengi yo telefone lutiki wana wana poto eboya baza na nzela lutiki ngai waka nazokobeta bino liye na bino kosalaka mbianza oyo ndoki onga naza na ye nani otuni papa sudiaka batuni bazali na lubi eh, bazali kasi baza kosala nde deplacement nani balubi ke baza na nzela baza kuya bakoma deja mimi rapiditotikili ngai waka tozonga ndako tozonga na ndako oyo esi bameli yayo ekoki tozonga papa na oyangana na kopo babetala mama moyindo nani naoyebisa nzela yo sila koumela te naoya ma chérie papa mama moyindo mwana kitoko wana nani likamu nzoka nde moto apesa ye 15 000 dollars ya pamba alingi ye mwana wana boya eh, papa kopolisa yango atika balia na bango ekopola na yango bakundi yango badi wana mpenza koye na maboko ya bekam akangi awo Tata Mireille mwasi kitoko ndenge motema mondele moto abotaka ye mais soki azemi kaka na vie de loin soki nazalaka jeune fille na ngai nabota nata bana mibale telema nanu ya papa papa chance eza na bana yo wana osala nini yango ngai nazali na liboto oyo ezali ya nasukula bana na mai ya pembe kasi ngai mpe nasukolaki yoka nde planète sono eza wapi papa ta ndambo okoki kopesa ngai nasukola na nzela oyo nani planète solo ezali na nzela oyo bakendaka nani oyebi oyebi soki ozalaka makasi to ozalaka bana mike ngo obotanga ata bana mibale ya basi kaka ozali ndoki te nazoyoba nde mwasi ye vide loin ngai nakende obimene yo bana babengi yango ezali debauche te nalobi oza kosala debauche tozosolola kaka mpona tosolola non non ezalaka te wana ongafe to soit napekisa basila bayaka lisusu awa te nalobi kaka te ngai naza tata ya zuba ndenge nazotikaka bana bayaka soki mwana na yo aza kobalaka te bitango mosusu bino nte bozali baloki nalobi nanga kaka mpo natika naloba te papa mandefu nde ezalaka kitoko makasi mingi obota bana kitoko bana chance yo mpenza basalaki yo foti na ngai tomoni bana tala eloko ndenge osala tala eloko ndenge osala vide be azali vide azali abimaki Sila mama ina soko. Yaka. Bongo na landa nani si. Nani? Kasi sikoyo tosokoli mibange tokosala lisusu nini? Eske tokolisa mwana biso lokola asila? Kende kende vide elotika mokolo bo tosolola yango na butu. Ntango nakoki kosuka na kobenga ye. Yako kuta na poko tukuta. Hein? Nani? Dada. Miracle! Nani oyo mosusu oyo awutaki mboka nani? Oyo nani? Bana yango baza wapi yango? Mpo ni malchance ya boye ngai mpenza. Oui, bonjour. Qu'est-ce que vous désirez Nous cherchons Monsieur Batista. Monsieur Batista Oui. Vous, c'est qui Bon, monsieur, on, on est de la presse. Hein Entrez, puis mettez-vous de côté. Merci. Je vais aller chercher Monsieur Batista. Merci, monsieur. Lava. Attends. Mais ozala agité boye pourquoi? Ba mbangu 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 na lupango. Hein? Osala marathon? Non, nasala marathon te mais namonaka naza penepene ya moto asimba vie na ngai. Bongisela mama no biloko nini wana? Nabongisela nani papa? Bongisela mama na yo. Maman! Bonjour. Comment vous allez Ça va Oui, ça va bien. Alors, euh, je, je suis déjà avec lui. Hein. On est en train de parler. Ok. Oui, elle est là. Elle est avec nous. Quelle bonne nouvelle. Nous sommes de la presse. Euh, monsieur Batista, vous savez, euh, eza nango problème moko te omona ya mpasi. On va, aller, on, va, on va être direct. Hein, on va être direct. Oza na danger. Ozo courir danger moko ya moyenne. S'il vous plaît. Oui. De la police Non, de la presse. Olingi nalakisa yo badge. C'est pas le moment ya olakisa ba badge. Oyebi très bien. Mais yo ozolobela nga comme si on dirait nayebi yo. Ah bon Bon, en fait, euh, c'est une star ici, presque une star. Hein? Akomoleka déjà na TV na makambo na biso ya ba journalisme et tout. Donc c'est normal. Euh, bon, soyons, soyons bref. Monsieur Baptiste, le problème c'est quoi CD oui, oyo. Mon amour, je m'excuse. Mais je sais, mais nayebisi lava atielo biloko na yo nanu. Nous sommes ensemble. Hein? Bonjour. Euh, bonjour madame. Mais tu m'attends d'abord. J'ai pas le temps. Non, accorde-moi 2 ou 3 minutes. Là, sur sur la journaliste. Ok, ça va. Je prends ça. Lava Lava Oui, maman. Donc problème eza ke CD oyo yo oyebi makambo bino bosalaki wana mito eza dena maboko ya colonel. Alors so ozowumisa ya problème na biso te. Donc colonel aotinda même basoda baya baya koarrete yo. Non, monsieur Bassissa, elle veut dire ceci. Ils ont une gravité, ils n'ont pas colonel, mais on peut faire quelque chose, ce qui est celui-ci bien. Parce que nga na mona Baptiste aza kilo, donc soza kilo toko publier yango, donc to rediffuser na télévision, donc nyonso osalaki eza. C'est ça. C'est ça. En tout cas, vraiment, nayoki nyonso bolobi. Est-ce que il y a moyen que toluka to arranger yango vraiment parce que soki bapublie yango badiffuse yango bongo mpo na biso soki moyen koarrange yango même maintenant là ezali biso toza le plus heureux. Non, c'est bon, ça va. En tout cas, on comprend nyonso. Hein? Bosunga nga na ndeko na bino. Accorde-moi une minute, j'arrive. Ok, ne tardez pas, monsieur. Ok, merci. Irsil Maman Alexis, naza na besoin ya somme moko voilà. Donc juste problème on azala ngo fond l'argent tout à l'heure. Moi j'ai pas d'argent, mais atindaki deja ngo na mbongo moko na Morano asombeli nga wana. Ah merci. Quoi? Hein? Sikoyo on enseigne ba faire ba elinga awa sikoyo fana résoudre yango tout à l'heure. Chérie mais problème ngo ka bosque mais franchement tolalaki tolalaki lelo ndako moko tozalaka ndako moko nayebisi bosque oyebisangaki ba faire moko ye. Chérie. Oh. Non, c'est pas grave, c'est pas grave. Mais tu sors comment Ah, mais vous m'avez Batista. Mais on s'est pas te. Hein Mais toi, tu as des, des, des histoires à régler. Ah, vas-y, vas-y, sors. Ah, c'est pas hasard. Là-bas euh, ouais. Là-bas Maman Je disais, en tout cas, vraiment, euh, bolimbisa nga parce que euh, nazali na mongo mongo. Chérie, attends toi. Ok. Euh, mais lava Patron S'il vous plaît. Bon, en tout cas, bolimbisa nga parce que je suis bien troublé. Na nga naloba boye. Non, c'est bon. Monsieur Baptiste, est-ce que vous pouvez tout le temps pour Je sais, je sais. Parce que nazalaki na mbongo moko nasimbisa madame. ayebisi nga ke avire mbongo eza na banque. Mais monsieur Baptiste, nous on n'a pas de problème, monsieur. Sozo wumela. Image eleki. Élection azomela. Carrément. Biso tona problème te ko diffuser ba CD wana comme ça ozala public. DVD eza déjà na maboko ya Non, bosala boye te. Est-ce que bozo comprendre nga? Naza na mbongo, nabi te naza na mbongo. Ntango soki okanisa biso. O surprendre colonel parce que biso angani te. Non, colonel. Je sais, je sais tout ça. Sikoyo madame nasimbisaki mbongo, atie mbongo na banque. Alors tala boseprendre nga boye. Bopesa ngo accorde nga. Monsieur Baptiste, expliquez biso ce que biso tokoyisa colonel que non, Monsieur Baptiste alobi madame atie mbongo na banque donc et tout, explication là c'est un peu long. Bozwa transport. Ngai seulement ça. Bon, yo nga nazobenga bino dans botikela nga ata journal lelo même demain nabengi bino tosisa makambo nyonso. C'est votre, c'est votre vie, c'est votre avenir. Rien na maboko na yo moko. Nasa ndeko na bino bosunga ngai. Soko osali retard, ah Congo emoni makambo yango. J'espère quand même vous comprendre ngai. Na comprendre. Colonel nde faut comprendre bien si. Ah non, bino nde bosunga nga po colonel a comprendre. A comprendre. C'est à vous, balle eza na camp na bino. A comprendre. Nasi bomoni na sona madame nazo gange tout à l'heure. Eh. En tout cas, merci pour la compréhension. Au revoir. Au revoir. Au revoir, monsieur.